bien-aimés dans le Seigneur, c'est le prophète Jérémie Kabamba voyant. Naïgina bisa papa maman moko à partir à l'élo, soko lingi on réussir bien à ma belle, il faut garder bandi na yo. S'il te plaît, gardez bandi na yo na vie à bateau. On est différent. Kala nzamba sala biso nyonso ndenge mokote. Omoni ti ozo critiquenga, ozo finga mutu, ozo tonga mutu. To bokoti kala kokokana na yete. Mutu wana za ye yo za yo. Oh kala a partir ya lelo, kokanisa teke maloba na yo et ko changer l'olenge mutu. Pourquoi combo ya bate koma le kwa maya komela la vie na yo? Nengine sa papa moko garder ba bandi pona moi siwana. Mama garder bandi pona moninga wana. Garder bandi na vie na yo faut garder ba bandi. Na vie koloba mingi emema yo na masumu. Nengine bisa yo a partir ya lelo. Yo kanga mutu aleka kwa zate. Oya lekyo na mukuse yo leke na mulai. Oya lekyo na pembe yo leke na mwindu. Oya lekyo na buzoba yo leke na mayele. Oya lekyo na maye yo leke na buzoba. Ta soki vinanga. Soki makamna salaka. E swaka yo. O sepela nangote beta anga kara. A partir ya lelo so sepela na via mutute beta e kara. On a sepelé na moi la taza orgueilleuse. On a sepelé na mobala na taza orgueilleux. On a sepelé na mutona te ato sepelé na mutute o chazeni. Malamu nde nzambatika yo. Se nzambati ngate ata yo mutamo kilo boinga eza inutile. Nengina bisa mutu moko parta lelo garder band. Olobaka mingi mozana elo kote. So sepelé na mutute beta ye kara. So sepelé na ngate ko esala nga rien. Hein? Oh, tozaka baninga na mona yo simba to sepela langate na okeno wapi garder bandi na yo oleka ngana le côté à partir le loeba muto aleka ko azate ata ba fingi yo batongi yo elongi elongwa ya bango ekoma ya yote ya yope ekoma ya bango te ta yo za na ngwe ko chance te po batongi yo mibala biloba loba basa mitia mabe baninga ba complexe to boy 081 375 27 94 que le Seigneur Dieu vous bénisse.